Nalingi te ke bakanga yo okota prison. Moussa, Moussa, zala calme, zala, zala calme. Moussa, zala calme, zala calme, zala calme. Aloba ye moko. Zela, expliquez biso ezalaki ndenge nini. Chabwala, bobeta ye nanu te, please. Please, moto abeta yo te, sili. Zala l'aise. Zala l'aise. Eh, vanda, vanda, vanda. Ngai te. Ngai pe na ngai. Moto akobeta yo awa aza te. Ye aboyisa ngai na ba marde. Yoka. Bakenda ngai ndoki. Moni nde eza boye biso mwa bandoki ye pasteur ye pasteur pasteur papa okomi awa boni eloko nini ememi yo awa explike biso please eloko nini ememi yo awa tokutana no awa zela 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 azoloba aza koloba eloko nini ememi yo awa apesa biso bakanda te papa musa yo kozwanga na libanda église yo papa musa kozwa na libanda église mpo ani alobi noni bandeko na ngai tika ngai soloba naloba ozoloba oza ndeko na so congolais toutino mosika ça va loba na ntango te tika kutu biloko na ye navandi na papa mama Marthe na bana pendant tout le temps loba makasi po zela na zela aoloba na mama Marthe mama Marthe na bana pendant tout ce temps akoma mwasi na baza plus na bana bakomi basi na eloko nasali ya buzoba oyo naza koreconnaitre nazalaki heure moko kotouche bana na misapi voye nde eloko nazo reconnaître mais o na deverge bana na deverge otouche bango na nini avec mes doigts otya bango na banini na nini na penetra na sexe na bango na penetra te na miso ya mama na bango te na absence ya mama na bango mais yo ozwi zela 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 yo ozwi libala ya bato foyer ya bato ondimi kopanza yango bozwa mwasi wana parfois ya charge otiki mobali wana akomi lokola ndoki obimisi mobali wana ndoki zela obimisi mobali wana ndoki okaboli couple ya bato alors mpo ozwa mpe mwasi wana bolingi okomi kolinga su bana ya mwasi wana ya mwana ya papa wana okaboli papa oza ndoki epuis bana age nini epuis yo oza passer na kati na eglise kasi osala nini epa mwana loba yo moko verité na yo oyo akozala bana basololi nga nayebi yo loba na ngai na yo donc yo moko kutu donc papa botana makambo omona na mboka toomona bandeko na biso oyo baosala biso bacongolais eza pasi botala ndeko oyo kitoko azali yango paster ya eglise monene epuis aza marie aza na bague na loboko bozomona aza na alliance azali marie mais apanzi libala ya garçon oyo musa forme yeyo apanzi libala ya forme pendant 6 ans azwa mwasi wana agarda ye na basi na mwana na bana ya masa oyo akomi kotya bana na misala tala na paster bolanda bino moko bolanda biso moko oyo bao mokili na biso eza mabe botala na eza pasi eza pasi ngai nayoki masolo wana lobi loba na nyonso yo moko ngai nayoka bana nde papa te ah, papa te zela yo loba ne loba bana nde baza na baza na bango intact natikala ko diverge mwana moko intact nde yo docteur nayebi ngai moko bana deux fois que ndoki nalali bo nakola na bango me natikala ko papa bango lala na bango tokomolala na bango ta ba vie ya tomso yango ye moko mais bana bango mo bazoloba papa omi mona témoigne bakoloba c'est vrai kasi ngai nazoloba pe awa bon yo komona nani eh, zela komona nani bo bo nani malache malache ovandi na commune na kasa na Kinshasa na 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 makete oza mona Kinshasa ayebi place abandaka te nazovanda na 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 Maitland na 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 Kin na Kin na Kin navandi na na Bandal oza mona Bandal na babani na mapezo numero 2 obotami wana obotami wana mwana Bandal obandi kuka kipasura awa na Afrique du Sud mpe banda Kinshasa nabanda banda Kinshasa osambelaka Nzambe. En tout cas, bazwa mwana na yo, oboti na mwasi na yo, epa moto mosusu bake kotia ye misapi, omona ngo normal? Sincèrement parlant, bana na baza intact, baza na eloko te. Te, bo esambi nde etindaki yo osala makambo wana.